Yango ekomi nini bandeko na Davina. Muke muke Davina salaki. Muke muke o Davina zongaki. Muke muke o Davina yango ekendaki yango ikitaki bandeko. Makambo nini na Davina apwa. Bandeko boti kape mwana batu ape makape. Ye pe aza na ba parents, ye pe aza pe na fami, aza pe na bana na ye oyo, il faut a se concentraka. Yango internet e salami po kaka po na Davina bandeko. Muke muke o Davina alobaki. Muke muke o Davina yango a salaki. O Davina boy, o Davina boy. Bandeko, botika pe star na biso kimia. Ye pe aza na posa ya kimia bandeko. Aza pe na posa ya kimia. E mosusu pe ye pe avande alobike a na minito yo. Eza lisusu ngate. Bazo lobela lisusu ngate. Na ba miniature na zana ngate. Bandeko toti kape Davina ko, toti kape mwana batu kimia. Sali sali cher Bouchou, sali cher Apone, sali cher connaissance, sali surtout les amis de Étoiline Inès TV. J'espère que vous allez bien. Quant à moi, je vais bien par la grâce de Dieu. Cher Bouchou, cher abonné et cher connaissance, yalelo vraiment na memeli bino Davina apwa. Nini ezo leka na Davina apwa bandeko, makambo moko ya somo makasi. Avant to kota na mwa makambo na biso kandenge zalaka, to sensibilize nanu batu o nyo sotu. Si c'est la toute première fois vraiment, ya kokota na chaîne na biso, mino moko boyebi, chaîne moko kitoko, chaîne ya batoli ya makasi, et pourquoi pas chaîne ya bana nzambi. Je vous prierai surtout de vous abonner massivement. Abonnez-vous. Cliquez aussi sur la cloche de notification pour surtout recevoir les nouveautés de notre chaîne. Aimez la vidéo, commentez et partagez. En tout cas, bandeko eko sala biso o penza tolobaka na biso chaque jour tokos makasi. Bandeko bandeko nanga makambwa wa eza somo bandeko. Botia nanu mwa eloko kwa komela kuna, botia mwa eloko kwa kulia bandeko, kandenge zalaka, tobeta na biso mbunda ya kwetu, na system moko ya bien, makambo eza awa. Na kominote na biso makambo ezanga kanangote. Ezanga kanangote, ona luba kananga chaque jour ke, ba matière vraiment na kominote na biso ezanga kate. Tolali tolamuki makambo. Toke koto yo makambo. Mususu kutu, biso moko tobo ya kana biso kosali lango ba emisyon. Tobo ya kana na biso kosali lango ba emisyon misusu. Totali ka olobi, oye le kanango kaka. Amweke, soki toza na batu oyo. Surtout ba fan na biso, ba abone na biso ba insiste ke non, Étoiline, bete la biso ma solo oyo. Debo omona toye. Mais so ki ke insistance ezate en tout cas mo susu pe to ki ma cannabiso to boya cannabiso neti minito yo bandeko na TikTok kuna ndeli kambo Mervin azaya ya kobeba asi a baby si alobi yende député national ya TikTok ko finga nde ko finga batu mo susu kutu na boyo ko tanga ba kombo ba kepe ko kunda Mervin somo bandeko. Na TikTok eza ya koinda, eza ya kozika, eza penza ya kobeba. TikTok ndeli kambo. Tozonge la makambo na biso bandeko, kandenge tobandaki koloba. Makambo ekomi mwa somo. Tovandaki ka boye, toye komona kaka, makambo oyo ya Mongita Awed. Bandeko, eyaki ko afishe biso ba banini ba foto. Ya ba komedien na biso ba o ba jwa kitoko na ba oyo ba komedien na biso pe o ba jwa kitoko. E pourquoi pas ba producteur na ba productrice oyo ba zo sala misala na bango kitoko. E di kuka boye tolali tolamu kito eko mona kaka na page na bango pe na ba page mosusu ya ba Facebook andenge zalaka. To eko mona Davina Apwa to moni screenshot oyo ya Davina Apwa. Bandeko basi ba afiche yango partout ke non Davina Apwa a se retira na ye. Sikoyo, makambo na biso ya lelo eza ke après ko se retire ya Davina to après message oyo ezalaki lancé to yebite
ce qui message au pinza et outana à Davina à poa to ezaka abatu parce que message wana screenshot wana et la qui si que eza message et outana WhatsApp si quoi to yebite ce qui message yango wana eza Davina à poa réellement yemu to komaki yango to ezaka mutu quand n'engue batu bazalaka pona ko saboter baninga mosusu pona ko humilier pona ko linga kaka ko salir réputation baninga mosusu azui na ye a commis comme combo ya Davina na profile na ye et puis a ye ko lancer message to ke pa ya camarade na ye bazui ka screenshot ba ya kaka ko sambusa Davina apo na ba Facebook na ba réseaux sociaux to ndenge nini to yebite bandeko sikoyo eloko oyo etindinga lelo na ya kosala emission oyo eza komona combien ya batu ba telemi penza pona kofinga Davina apwa o amilongoli ayebike ye akoki kompa ko compare te na batu mosusu ba pesi ba exemple parce que na fiche wana ezalaki Davina apwa ezalaki Michou Mbele ezalaki pe Mimi Kabongo la fille de ouf ezalaki pe Cardozo mille esprits sikoyo ebele ya batu bakomi ka koloba kino ye Davina apwa akimi nde Michou yango akie ko se retirer asengi ba retirer ye oyo azoki mazoki mande Michou bandeko makambo somo ba fingi Davina pa possible que non yaza ka vantar na scène ayeba ka ko jouer te sikoyo na minute oyo ayeko comprendre ke azana batu oyo ba yebi mosala ke ye bandeko tozonga nanu tozala nanu batu babiloko yo ya ba competition ke non to lingi to ye ba mutu nani azo jouer ka kitoko to mutu nani a jouer ka bien ko le kabaninga. En tout cas, babiloko wana pona nga pona savoir vivre ndenge ezalaka ezalaka bien bon informé bato bon informé bato parce que soki totangi na message oyo ata soki ezaki message yango ya Davina yemo kwa komaki c'est long ba message oyo eza na fichier ya Davina fichier oyo na screenshot et la kisike Davina azalaki informé te bato okutu bayaki ko informé Davina ezaki nde ba fan ya Davina ba monaki de baye ko benga Davina pona ko yebisa eke non to moni yo pe ozana ba competition oyo quand même bandeko to sito koli 21e siècle ezate ke non to zana ba 10e siècle to ba 8e siècle te 21e siècle makambo nyonso moi évolution eza quand même avant otia mutu na ba competition ezalaka bien otuni nanu batu bandeko tolingi to sala manifestation moko boye tolingi to sala moi eloko moko boye eske okosepela to tia yo pe ezaka ka pona ba buzz ka ndenge ezalaka ezaka ka pona kosepelisa batu ezate ke non soki mutu a gagner ye penza la kisike yende ayebi musala koleka yo te ezalaka bongo te tolingi ka to yeba ka ndenge ezalaka. Ce qui m'utoise n'est d'accord. La personne se dit que non. Ok, ça va. Que tu kotia combo nanga, que tu kotia photo nanga. Wana penza ozui pe photo a mutu otie parce que mutu a pesi yo accord na ye. Bandeko babiloko yo et ça le makaka kana communauté na biso. Et pa ya mundele ko sala biloko yo te. Parce que mon mundele vraiment a okangisa yo. Ako bengela yo mbila. Bo kende penza na ba tribunal bo komi ko samba. Mundela sakana kati. Mais na communauté na biso ebele a batu en tout cas pour na bango hein en ce qui concerne réputation a batu ba ki pakate réputation ebeba nangote bango ba ki pakate donc yes objectif na ye ezakaka asala oyo amonike akoki ko zuela ngo mbongo yango communauté na biso eza bongo mais na pays ya mundele o mekate parce que mundele penza ko sasa yo bo kende ba tribunal ba tribunal akotia ba mbongo na ye anje pona ko sambwisa ye pona ko sambwisa yo plutôt mais na communauté na biso ce n'est pas le cas donc to ko ti ko ya ka kazu photo na yo alingi ya sala oyo penza a sepel na ngo ko sala soki a monike ya zana ba intérêt na ye ya ko kotisa mbongo na kombo na yo to na photo na yo akosala ngo sans toutefois ko senga accord na yo. C'est regrettable. C'est regrettable. Bandeko, pona bino oyo bo vandi pona ko sala comparaison ya Davina apwana Michou. Bo sala ngo pourquoi?
Ezaka pona makambo o ebimaji ke non nini Davina apo bande kotonga sila bisalu e loko bo sa bo bo bozo bo sana. Ye Davina bando jouer kuna mingi na SB. Abando jouer mingi pa ya sila bisalu, abando jouer mingi pa ya mams. D'ailleurs, tu peux sinon moi ba mote na mams pomba sene sila bisalu musala nde misala. Bande ko bando jouer kuna mingi. E kika ko sala keta moko abanda ili susu ko jouer te. Kandenge na betaka awa masolo keno, soki bo mona mutu miwa mikolobo moko boye ao sala te peut-être pa ya Belvite e pa ya Mamste e pa ya Irsipe Changa te to e pa ya Dina na te. Cela ne prouve pas que non, peut-être bao soa na te. E mo susu zala ka problème ya ba role. Peut-être role na ye kuna ezo mona na lisusu te. Yango moya ba benga ye ezate. Siko yo biso. Pourquoi tolingi to tia kaka matata entre Michou na Davina apwa? Pourquoi ko comparer bango? Mutuna mutuaza na talent na ye? Mutuna mutuaza na place wa ya lobaka soki na koti sur scène, soki na koti sur oyo na pesa ka makambo. Ezala ka bongo. Ba comédien na biso nyonso ba joua ka kitoko. Boti ka babiloko wana ba competition moko boye ezangi ata mutuna makolote. Boti kababi loko wana koloba keno oyo akimi pona oyo paske oyo aza. Non. Babilo mosusu bati kaka. To rezonaka. Soki omoni mutu penza a se retire. O vandi pe olobi. Peut-être azana ba rezona ye. E loko e foto ye ba. De nature. Davina apwa aza mwasi moko alingaka na ye vi privé na ye etika laka privé. Alingaka te babiloko oya ba ya ba social media kende ekita e mata alingaka ngoti. E mosusu tolobela ka Davina paske alingaka ne musala na ye. Yango ti lelo to muna ye na ba théâtre alingaka ngo mingi makasi. Me soki alingaki yango te soki ezalaki ke ba forsa ki nde Davina ya ko forse ke no Davina ya ko kota. Bandeko peut-être na minute oyo Davina alingaki alobaki nazana nga na mobali nanga. Mobala malunga, mobala sale la kanga nyonso na kuki kovanda na nga na ndako. Biso nyonso toyebi. Davina apo azana mobali, mobali penza oyo azwaka charge na ye mobimba. Ba voyage kutu kolobate, place nini o Davina kienda te. Azana mobali penza oki ko sale le makam nyonso. Mais parce que alinga kane musala na ya théâtre, yango ti lelo azaka kaka. Yango ti lelo azo sala ngo kaka. Mais bo tika ba comparaison wana bandiko. Eza bien te to yebi ke Michou a joua ka kitoko. To yebi ke Davina apope a joua ka kitoko. Ba makam sous foko comprendre ka. Aza moutou. Aboyi na ye, aboyi na kombo na ye, aboyi na photo na ye, aboyi na kuna nini, na kibo moutou na ye. C'est tout à fait normal. Toko ti ko force ye te. Mongita wana ao tuna batu te. Ye zaka ko zwa. Azo zwa kane. Donc ko tuna batu azana ta wana ko tuna batu te. Ezala bien bo tuna. O vandi penza o tuni na yo ke no. Na tuni nanu mutu oyo eske oko kiko yako participe. So ki mutu andimi wana otie ye. So ki mutu aboyi na ye. Azana ba raison personnel. Toza batu. Ezana batu mosusu bazala na ba raison na bango. Alobi ke non place mosusu na okende te. Pourquoi te na okende te? O forse ye te ke aye bisa yo le pourquoi okende te. Aza na epe moutou, aza na epe na ba raison na ye personnel. Avant di pe alobi ke non, place so penza na okende te. O forse ye te. Vi ezala ka bongo bandeko. Bo tika Davina kimia. To tika penza Davina kimia bandeko. Na mini toyo, e komika place yon so Davina lobaki. Davina kendaki. Davina azongaki. Yango ndenge za boye. Davina. Boti kape Davina bandeko. Toti kape ba charge mosusu. Toti kape Davina. Avant d'ape kinya. Davina pe a se contente na fami na ye. A se contente na vi na ye. A se contente na bana na ye. Ezala kamwa bongo. Mosusu to rekonetra kape ba star na biso. Tana misala ki toko ba sale la rabiso. Avant to kota pona kufinga kabango, total ape misala kitoko oyo bastar na biso ba o sale la biso. Ezala ka mwa bien bandeko. Ka ernyon so keno ekenda ki, ernyon so oyo kita ki, ernyon so oyo yango e sali bo ete. Bango pe, bazo limba. Eza bien te. Yango ba kompe ko sale la biso ba audio.
ba komi penza ko sale la biso ba ba, ba mwa video moko ya mike mike na ba TikTok kuna e komi somo parce que biso pe communauté pe to lekisa na Congo na biso ko za la star c'est comme si muto komi zoba hein na Congo na biso penza soki muto komi ka star c'est comme si muto komi zoba de ma camion soto mona ka batu ba ba finga e koto ma be ba lobela e koto ma be de ma camion soto ba holande la ka vie na ye pas possible. Et ce qui n'est pas bien. Bande koto tika mwa biloko a bongo. Eza bien te, ezo sunga pete. To tika ba comparaison moko boye o ezangi mutuna makolote. Ata soki michou aleki Davina na ko jouer. Problème eza wapi. C'est tout à fait normal. Mutuna mutu azala kanatala na ye. Mutuna mutu azana etoile na ye dans la vie. Donc eza la bongo. To koki jamais ko ya awa to sala ba comparaison moko e zangi kutu mutuna makolote. Ceux qui osa fan ya Michou, gloire au Seigneur. Ceux qui osa pe fan ya Davina, gloire au Seigneur. Ceux qui osa fan ya Cardozo, gloire au Seigneur. Ceux qui osa pe fan ya princesse Ilustar, gloire au Seigneur. Donc ezala bongo, mais toti kandeba comparaison moko boye oyo e kosunga teto oyo e opesa ilo kote. Yango ya mukie kaka na linga ki to sala moi partage bandeko. Botie la biso ba commentaire, bo partager le biso vidéo. Potier la biso pe ba moi j'aime na système kaka ya tokos makasi cher boutou cher abonné et cher connaissance ya bino to komi na biso na souka kandenge zalaka en tout cas bye bye la famille et à la prochaine.